Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Ndeko Bernard, nous sommes en direct sur Congo Live, c'est vendredi, premier numéro pour le mois de décembre. Bonjour Ndeko Bernard et Karibou. Asante sana, Karibou, Karibou, asante sana. Vous avez une information, Nini? Information, yo moko yebi sang mokozi. D'abord, na lobby, merci mingi na woyambali sou soubiso, na tongwa lelo, le 1er décembre, talakaka. Bana goma Congo Live TV yango esuka kakate na kati mais et que na appelé banda tala babiso yo image ya kitoko déjà Congo Live en live na moni goma derrière vous tala kaka yo moko na goma est calme voilà sango mokonzi omoni yo moko nenge nini goma oyo Kagame alinga toujours ko bundela ngo chaque tala mboka kitoko lokola oyo balandi na ngaya Congo Live TV tala lilo to saleli bino emission moko a live bozomo na ville goma kitoko nenge nini mu kwantombolo azobongisa yango voilà neka e to bandaka kana ba information na biso kara toujours na moi lisese muke lisese ya tongwa lelo elingi kolobake na boy nanga oya epana ngai kaka wana na zongela ngo lisusu na boy nangai oya epai nangai pona nini na yebi. Voilà. To bandisko actualité na biso ya tongwa lelo le 1er décembre nega ezalaka. Première information na biso na tongwa lelo ezaka ake to féliciter ba kongomani nyoso na côté a Rutshuru na côté a Kibumba na geste oyo basalaki. 1/23 ebengisaki bango lobby jeudi na réunion moko stratégique réunion moko ya munene oyo balingaki ba profiter bande ko na biso ba congolais o baza côté wana tango baza na réunion wana 1/23 e réuni ba kongomani ebele na kati ya salle ya kokamwa ezanini zoka 1/23 ezalaki na objectif ya kozwa bango par la force et annexer bango et kotsa bango na mouvement na bango oyo babengi 1/23 bana mboka ba moni eloko wana ba se laisser faire te ba pasoli porte ba buki porte ba kimi bango nyoso ko kamweza ya kolobake nenga tolobaka chaque jour 1/23 aza ko si la paix asi asili tala nenga nini akomi ko zwa sikoyo bana na biso par la force nenga mesana kaka ko zwa bango mais ya touroyo akoka kite parce que ba compatriotes nabiso ba congolais ya de père et de mère ba monaki makambwana eza ya mabe balingi ba zwa bango en otage to féliciter esprit wana bazanango esprit patriotique wana bazanango pour vous dire que kongoman à ce qui concerne affaire ya mabele bokoka kayete saka na congolais na biloko mususu mais à ce qui concerne mabele yaye mabele naye okoka yete to sepeli na bana ya Rutshuru na bana ya Kibumba na bana ya bamboka mususu oyo 1/23 za na kati malgré baza étouffé na makambo ya 1/23 mais bazo se laisser faire te bazo continuer kaka kolakisa amour na bango vis-à-vis na mboka na biso nde réunion wana bana mboka ba buka ki porte ba bimi na réunion wana parce que ennemi azaki na agenda moko ya mabe azalaki na esprit moko ya mabe alingaka zwa bana na biso lisusu par force mais bana ba boy eloko wana wana za première information na biso kota na information mususu oui oui information mususu na biso ya tongwa lelo ba tebele bazoye bateke bitumba oyo eza bitumba moko oyo eza ya ba imperialiste alors bitumba oyo nenge bozomona bato balandi na biso oyo ba mesana kolanda Congo Live TV eza bitumba moko babanda ko piéger mokonza mboka Joseph Kabila zakana mboka oyo abanda ko diriger mboka oyo batebele baloba chaque jour ya koloba ke voilà Joseph Kabila asilisaka bitumba oyo Joseph Kabila asilisaka bitumba oyo te kutu a préparande yango nde yango zomona lelo bitumba oyo zo continuer ya koloba wana eza ndenge nini lelo oyo peuple congolais bazo zanga koyeba
venement aux eaux les kakotoyo. Bazo zanga, ce qui est au fond, na makambo abitumbeza kotoyo. Le lobal nga ki le sousou, batia mokonza mboka, na piège wana. Tellement que mokonza mboka, aza wende die, aza mutoyo, nzambende atinda kie na Congo, parce que toloba chaque jour, mokonza mboka, aza na mandate, ana mission. Vis-à-vis na bitumba oyo, le loba realité, nyoso ezo ke na mpoisa. Talandenge bitumba oyo etindi lelo toyeba banguna na biso ya Congo. Talandenge bitumba oyo balandi na biso nenge zo pesa ba révélation. Tofandi na bino awa 1-23 abandaka na ba carte ebele. Abandaka na RCD. Abandaka na CNDP lelo 1-23. Congolais il faut koyebaka eloko wana. Atanenge zolo bake bitumba oyo kosila kakan. Bitumba oyo ezaki agenda moko caché et permettre ngana yo toyeba banani oyo baza derrière ya bitumba oyo yango zomona mokonza mboka azokende pas à pas vis-à-vis na bitumba oyo soki lelo oyo o oser lisusu ko dérouter mayele na yo pembeni vis-à-vis na ndenge nini mokonza mboka azolinga ko changer Congo oyo yo kanisike mayele na yo wana ndeza ya mutu ya koleka oyo mokonza mboka zolinga komema mboka na biso na nenge moko oyo badongolo miso bazozala malalaise butu na moyi. Cher compatriote nenge na lobaka chaque jour, le moment est arrivé. Ce n'est pas pour rien que nzambe atindela kibiso Congo, nzambe atindela kibiso Félix Antoine Tshisekedi. Ce n'est pas pour rien soki lelo olingi mboka na yo, soki lelo oza na amour ya président oyo nzambe apesa kibiso ko rate na yo te chance, parce que soki o choisir mabe ya mbala oyo okomona lesusu ba dongolo miso oyo ba mesana ko pie mboka na biso oyo ba mesana ko boma biso butu na moyi ba kozonga. Raison pour laquelle tozo linga toujours ko interpeller conscience à peuple congolais ya kolobake. Le moment est arrivé. Et Nzambe aza na bolingo na ye kati na Congo. Miso Nzambe za kati ya Congo. Le choix est clair. Bopona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Parce que yende aza lumière à Congo. Soko ke ipemeni okomona lisusu. Soko poni Félix Antoine Tshisekedi te. Tikala koyeba ke. Batu oye ba mesana kopie Congo lokola ba mwanga chuchu wana. Bako zonga lisusu. Ba rebelle oyo ba 1-23 oyo to fena bango mbula na mbula toza azana bango mokonza mboka zo se battre butu na moyi kuke kimia ezonga ba koya lisusu ko intégrer armée na biso infiltration e ko mata lisusu na kata Congo yango wana ozomona ba tebele bazo ko kate ko comprendre guerre, parce que guerre oyo e bombi makambo ebele arrivé mokonza mboka na kata Congo depuis abanda ko zwe bonga mboka makambo ebele sebimi nango na mpoisa ndozo mona lelo makambo ya badongolo miso ezo simbate eloko mukiwa na ngai na partager na bino na tongo lelo wana ezaki deuxième information na biso vote ya tout royo eza vote moko oye sengi congolais atala ya mutuya amona ya mutuya ezate ko se laisser faire na mutu azo ya kopesa yo polo or lobby pe lobby kuna akoya ko pie yo c'est ça. Ndeko Bernard. Oui yaya. Tomoni communiqué ya ba M23 barobike armée congolaise bombardée ba civil kuna na bambo na tongo. Est-ce que c'est vrai? Wana ezaka toujours défense ya M23 sango mokonzi. Au monde M23 zalaka ndenge nini? Ya zaka soko betie makasi. Azuka aluka aka babuke emissaire. Population oh biso toza batwa kim. Na uti ko yebisa yo wake. 1-23 na 2 jours oti koleka azui frappe moko akosakana te. C'est parce que peuple congolais bazo comprendre te politique ya Fatshi Beton. Mikolo toza na 2 systèmes. Soko yebite sango mokonzi. Premier système ezande ngini ko fragile d'abord, ko fragiliser d'abord ennemi, ko anéantir stratégiquement. Toi nde système ezanango. Deuxième stratégie, ko faire perdre ba no ba soda na ye. Perdre un homme. Une stratégie est en ango mikolo. L'issue s'en allant encore plus loin. Tosi to lobike. Bisika nyoso 1-23 azali. Ezala bisika nyoso tout to libéré. Ba bisika wana
toko bundela ngo makasi te toko toko kiko ko sala susu ya koloba ke voilà bisika wana voilà eza bisika moko oyo eza nécessité tozo yango lobi to lobi kuna oui oui bisika wana eza ya biso malgré que 1:23 azawana et mata ekita toko zwa yango parce que cette terre là ça nous appartient eza mabele na biso mais stratégie to lakisi munguna eza kaka deux stratégies ya koloba ke tozali na objectif monene ya ko affaiblir totalement nde yango ezo salema le sous ya ko faire perdre ye ba elema na ye ndozo mona tango faire de ce abeti bazo kufa ebele ya ko sakanate donc pour vous dire que na kata mampinga na biso stratégie zali stratégie zali o ezo tina munguna azo zanga soki atelemela wapi parce que bazo zoyer butu na moyi place nyoso azo batama bazo zoyer yango wana ozo mona ke azo zanga soka loba ndenge nini toujours a rekuraka na peuple yo kanisi ke armée na biso eza armée moko boye ya mbatambata non eza armée moko professionnel oyo zui ba instruction ba kenaka na ba centre de formation bango ba beta ka pemenite ba beta ka toujours na cible c'est ça monsieur le journaliste alors bande ko na biso balandi ba ba mesana ko landa Congo Live TV tozoko bakaka na ba information na biso mikolo yo ozomona ndenge nini peuple gomatracien eza en ébullition vis-à-vis na makambo ya guerre vis-à-vis na makambo ya élection naoti koyeb sabino ke par rapport na makambo ya guerre ba kongomani boza na bino kimia parce que guerre eza ki piège moko munene pona mokonza mboka ba tante soka ko céder ba tante soki lisusu akosala trahison lokola bato misusu mais tellement que nzambe ye moko atinda ki ye atindela ki biso Félix Antoine Tshisekedi bazoko kate lelo oyo tala ndenge politique ya Félix Antoine Tshisekedi batebele bakomi kozonga au moment ba bande ko préparer ba ya lisusu ko superviser ba élection na biso tala kaka na lobaki ne bandele ya kolobake na boy nanga oya epana ngai parce que na yebio c'est ça lelo oyo Union européenne ekangi bisaka na ye ba envoyer na ye ozaki déjà ça préparer ba yebisi bango bazonga batuona nyenge tolobaka chaque jour bazalaka na agenda ya mabe pona mboka na biso bango zomona politique ya Félix Antoine Tshisekedi Lombo à part Jésus-Christ mutu mususa kokoka yango te parce que ya sa lobal a sa lobeli bango boya na porte soko lingo ya na porte te c'est-à-dire yo ozamuyibi mutu nyoso oya yaka na fenêtre ya zaka muyibi ndo zomona Félix Antoine Tshisekedi bazokoka yete parce que ya lobaka na batu nyoso boya na porte soko ye na porte oko contempler na yo ville Goma na biso tala ndenge za lokola Suisse bientôt va partir wana ezayo wana ezayo eza population témoin na mboka te na yebisio politique ya Félix Antoine Tshisekedi lelo ndenge yebisa ki bango boya na porte soko ye na porte oko contempler ville na biso kitoko eza lokola Suisse mais soko ye na fenêtre wano za muyibi mais yango société allemagne d'afrique suisse na allemagne koto na bome za lokola suisse vous comprenez koto za lokola suisse parce que toza pe parce que toza ka pemene na lac vous comprenez kinshasa nde za allemagne na ebiso eza la kisasa eza la goma ça dépend na ndenge nini vision ya mokonza mboka ekokende vous comprenez oui oui ko transformer oui oui l'allemagne d'afrique ozomona allemagne tikala koeba sang mokonzi lelo yo moni ba building yo mokonza mboka zotonga na kisasa deja lelo ekomi kotia deja ba mindele a suspense ya koloba ke building oyo eza lokola building ya Dubai omoni ndenge ba bandi kozala na kipelekese c'est ça monsieur le journaliste ya koloba lisu sezaka ke Félix Antoine Tshisekedi na politique na ye soko ye na porte te etalio mais soko ye na fenêtre wana bokoyoka na ete parce que ozamuibi tala lelo goma ndenge ezozala nango kitoko alors soko lingi mona goma yaka nayo na porte parce que wana okozala deja mutoyo okokisi ba norme c'est ça en allant encore plus loin sang mokonzi nenge tolobaka chaque jour bitumba oyo to traverser élection oyo tozo traverser tolingi to kotela lelo oyo ba opposa bazoya kosala ba meeting na bango awa na Nord Kivu
Tala nenga nini peuple gomatracien ezoyo ki saye soni. Soni ya nenga nini ya kolobake bazali susu na posa na bangote. Moto yo balingi ezaka ka fachi beton. Malouvo nga lekaki. Lobi Martin Fayulu aliki. Tala piaka na piaka vis-à-vis na makambo nyoso yo ezole kanakata Congo. Tala piaka ya niveau moko ya kosakanate. Madidi azangi discours ya koloba epa ya bagoma tracé. Kaye na ye, carré na ye, kaye na ye. Ya programme na ye. Olalo ba programme na ye toujours bazo zongela biloko nyoso oyo moko nzamboka azo sala na oyo alobaki ya kosala nyoso eza a marche. Toyebisaka batuke. Le fait y arrivé à Mokonza Mboka. Le fait y arrivé à Fatshi Beton na Mboka na biso makambo ebele eko changer. Il n'y aura pas l'opposition. Yango tozo vivre. Ba bana goma bazo kamwa. Komona ndenge nini Malouvo nga lekaki fiasco moko ya kosakana te. Peuple nyoso ezolo bakaka Fatshi Beton. Pour vous dire que ndenge Malouvo nga leki, ndenge Fayulu aleki. Awa matche sili. Tala nenge Martin Fayulu abeti pia kamoko yako sakanate na yebisio na uzakafe sango mokonzi. Peple nyoso ezala kiwana bagoma trase bazo ganga kaka Fatshi Beton. Mais Fatshi Beton. Pour vous dire que na yebisio omona wapto zaka na balabala moko eza balabala moko principal soko bimina aéroport. Si na place wana a salaki meeting balabala wana ne falaka leka mais na ebisho sa mokozi soni moko akusaka aleki na quartier moi-même alive na ebisho aleki na quartier ayoki soni moko ya kosaka na te place nyoso azoleka sango mokozi c'est toujours Fatshi Beton bazola kseka ka dedwa numéro 20 yepe a comprendre que nzoka gouvernance ya mukwa ntombolo Fatshi Beton elingami na peuple na ye voilà. Pour vous dire que deux fois te Fatshi yepena le wen de Dieu bon chemin mapona miezo ya en tout cas ya saleki. Alors retenir le koyo sang mokonzi. Pona chiter na mission na ngai. Retenir le koyo. Nzamba likolo missiona esiko ezana kati ya Congo. Na ndenge missiona ezana kati ya Congo. Mutu nyoso ya kolinga ko détourner mapona mioyo. Ezala au détriment ya badongolo miso nzamba koselika et puis akolinga te election esalema. Je crois la ninga na zongela ngo lisusu nzamba likolo miso nae eza na kati ya Congo vis-à-vis na election mutu nyoso akolinga ko yiba mapona mioyo au détriment ya badongolo miso nzamba likolo akwarete ba election epo ekosalema ngo ekosalema na ngote. On retenir émission et puis on retenir la date à l'élo. Parce que biso to sala ka ba analyse étant que ba chrétien, étant que ba analyste, étant que bato ba personne scientifique o ba talaka bazara na vision de loin. C'est ça. Ceux qui ba osé kaka ko détourner élection oyo nenge ba dongolo miso ba zoya ezala au détriment ya peuple congolais té. Parce que bango bazolinga kotia batu na bango o ba façonné nzamba likolo a kwanile ba élection oyo c'est le pouvoir qui le veut ouais. Malgré cela on a dit qu'on vient pas mais na otiko yebiso retenir message oyo ce qui ba osé kaka ko sala mokano na bango ya nzoto nzamba likolo a kwanile ba élection pe ko sala manango te okomona ngo mais peuple lingi changement na changement peuple wana ezo singa solo ba o peza na biso to ko voter numéro 3 ezaka ka Fatshi Beton oui oui peuple lo bicha numéro 3 na ebisio omoni nenga koma ki na goma wa pia ka moko ya ko saka lelo yo katumba zola la bienté na e na zo informé na ebite soki ya ko si sa propagande. Na ebite soki ya ko si sa propagande parce que espoir na ye ezala ki Nord Kivu vis-à-vis na badongolo miso bato ba soutenir akaye ba imperialiste wana baba ne ko kanisa ke tango ko koma na Nord Kivu akozwa go peuple goma tracé la kisie mille fois moto ya mérité terrain eza Fatshi Beton parce que vision na ye tala le loyo ba mama bazo dépenser les sous-tout par rapport na classe gratuité tala le loyo
projet à 145 territoires. Nenge et lingami na peuple congo. Tala biloko wana. Vous vous pensez que Mutulokola Moïse Katoum a koya susuko tia zolo na yawa a kanisake peuple goma tracé lingie. Ta nde yango na uti koloba awa ke. Ce qui va me quitter, qui déroute ma ponamio au détriment y a l'impérialiste, au détriment y a Badongolo Misokutu, bah t'as na sans mukete y a Congolais, Zamba Likolo, a collingaté ma ponamio yo et Salimanango. Message Zaka Moko, y a Kolobake, Mampinga Nabiso, Longonya Mingi, na Musalo Bosalaki, c'est comme ça. Totikali na Mikolo y a Kotanga, lelo déjà les premiers, totikali na 7 jours, to Kabwanana, et assez. Tokabana Munisco. Alors pour vous dire que le moment Oezoya, Mikolo Oezoya, en tout cas, bravoure Bokosale, Bokosala Yango, Bok continue. Nengbozo continue Nakosalango, Bosalango. Nous sommes sur plus 243 Kodamboka, 994, 28, 60, 67. Plus 243, 81, 36, 50, 364. Merci. Bye bye. Bye bye.